Bina File faut asengaka Fabregas pardon, asambela. Mais Ferre de Grand ayembi na église na basantu bakiti sere moko na église, ayebisi nga. Donc nasambeli kama lelo, nasantiki, nasambeli makasi, Nzambe ayoki losambo na nga mpo Ferre Gola ayembi. Bana na bakeni mpe na masana na libumu lokwa mwasi na zemi ya 12 mois, ti lelo abotaka te. Wana ke mbuta likasu ta libumu lokwa mwasi na zemi ya 12 mois, ti lelo abotaka te. Moko bayuma kutu baimpere balobeli yango, yuma nde alobeli yango, ye kutu alobeli na genre ke musique ya Fally mingi tomona bamonotonie. Alobi mabe te, Fally aobeta monotonie na musique na ayebi te. Bawarrior baza eloko te na mboko, bawarrior baza eloko te. Bana babuka président bango mapapu balisu banani, bawarrior baza eloko te. Moni bato lokwa Yoro aza liboma, Yoro wana problème na motu ero. Tobeta masolo ya Yoro, ero Yoro baa bato mo be succès esila bango, baoluka balamu. Bon, nayebi te so azala mpe na succès na esimbi te. Bon, bato baRené Loko wana bazali bakotia ye mpo ye ayembaka musique folklorique, ayebi mpena territoire wana be. Fally abetaka rumba, comprendre? Fally abetaka rumba, ayebi territoire. Tobetaka baconcert, tobetaka bastade te mpo tolia bato mosusu, mais tobetaka nde mpo to tolingi totondisa bastade, tolia nde bandeko na biso biologique, non bandeko ya bato mosusu, tolia bango mpo wani. Eloko oyo eza te, eloko wana eza ya Fally te, eza remix, eza remix, eza nzembo, eza nzembo, nzembo ya mabele ti asali kaka justement remix, eza nzembo na ye te. Monsieur, mbote bandeko balandi ya Tolobela Congo, émission na bino préféré. Soki toyaka boye, toyaka toujours kaka topesaka bino bainformation na baactualité oyo elekaka na République démocratique du Congo, na ville ya Kinshasa précisément. Tomoni makambo ezoleka mingimingi na internet, mwa désordre eza makasi. Yuma na bawarrior ezosimba te, yuma bawarrior bayeli yuma. Tomoni Yoro Boswaki alancé direct moko contre yuma. Et puis tokotika boye te. So okutani na émission mbala liboso, oyeba kos'abonner, partager, tia commentaire na yo, ekosala biso bien. Invité na ngai ya mokolo mwa lelo, je suis avec Jonathan Kanga. Ye nde tokopesa na bino, tokosolola na ye, ye nde tokopesa bino baactualité ya mokolo mwa lelo. Jonathan, bonjour. Bonjour ndeko, bonjour na bafan na biso tout ya Franc Commun TV, bonjour na bato tout bazwi opportunité olanda biso sikoyo. Quant à moi, je dis merci à madame Verlaine Mokio akabara sanke kotala so aza ndeko na nga, so ndeko na nga te. Merci aussi à ma soeur Karine Lufu depuis Brazzaville. Merci na bagaulois tout bazali mpo bayamba papa na bango to grand frère na bango, ndeko na bango Ferre Gola le padre, oyo aza dia na mabele ya bakoko na ye. Akomaki déjà depuis jeudi passé déjà, esalaki bien na bato tout balingaka Ferre Gola. Déjà le padre, musique ezongi elengi, donc kolo rumba azongi déjà, quand même c'est bon. Ata tokota ngo mwa mbangu mbangu, Fally couronné prince ya ekondana ana mongo. Tomoni mpe Ferre Gola epa pasteur Moïse Mbiye, banalisi nango. Bon, elakisi diake différence ya mafuta na mai, elakisi déjà différence ya mafuta na mai, différence ya mwana Nzambe na mwana Satana, elakisi déjà. Or, en fait, ndenge nomination ya Fally wana, déjà nga naondima yango te. Par rapport à quoi ke naondima yango te? Fally ndenge aza wana, banome couronné ya culture ana mongo, ana mongo déjà, faut savoir esangisa batetela, esangisa bamongo, esangisa ba bango mwa baFally baekonda. Pourtant batie bango bongo, est ce que Fally, toloba vérité, est ce que Fally déjà ema musique nzembo moko folklorique? Eloko oyo eza te, eloko wana eza ya Fally te, eza remix, eza remix, eza nzembo, eza nzembo, nzembo ya mabele ti asali kaka justement remix, eza nzembo na ye te, eza nzembo na ye te. Eza lokola bapapa yembo abeta, papa oyo abeta banzembo ya ye moko oyo toto meme afumbe, eza banzembo papa oyo babeta ya ye moko, abena bandi ti na bakitetela. Déjà moto abongo mpo papa Wemba déjà azali na place wana, moto abongo bakotia eza bapapa Wemba mpo asala fierté ya mboka na ye. Eza kaka mabele lisi, so azalaki vivant, mabele lisi balingi bapesa ye po bandeko na biso babeta ba musique wana bazali baRené Lokwa, babambu, so babambu wana, bandeko na biso baza ebele babeta ba musique wana. Bon, bango batie na ndenge na bango mpo peut-être eza nini ya bawarrior, baponi babeti, totya nde Fally. Mais à part Fally, bato babetaka musique ya bien na bazali fe batya Fally a mérité vraiment place wana te. Selon nga, Fally a mérité place wana te. Tobeta masolo ya Ferre Gola. Déjà Ferre Gola amona Nzambe, comprend? Ferre Gola azali na prison, bamama ye moko ayemba na nzembo ya liberté. Bato oyo babone na biso bayebi oyo balanda biso na Franc Commun TV. Ferre aloba déjà, bamama balelaki mingi na église epa pasteur Moïse Mbiye na cité Bethel, comprendre? Abwakaki pasteur, abwaki na église, abwaki pasteur na église. Donc ntango aye, ayebi ke jeudi eza jour ya losambo, akende na losambo ndenge ezalaka ki aye asambela. Mais Ferre de Grand ayembi na église na basantu bakiti. Sœur moko na église ayebisi nga, donc nasambeli kama lelo, nasantiki nasambeli makasi, Nzambe ayoki losambo na nga mpo Ferre Gola ayembi. Donc Ferre ayembi plus que bafrère na biso bayemba na église. Donc déjà Nzambe azalaki déjà wana autour na bango, mpo Jésus de nuance azalaki na église. Pourquoi pas ye moko Nzambe azala na église? Donc Nzambe azalaki wana dans église. Eloko esali biso su bien, pasteur Moïse Mbi akopesa Ferre Gola ata 1000 $, lesa opesa bana, basomela bana la loso, mais apesi ye Bible. Donc elakisi déjà ke alakisi liloba Nzambe, elakisi lelo ke ozalaki na prison, bakangaki yo, peu importe baproblème, Nzambe azali. Nzambe aza papa, aza papa, aza juste, ayeba ndenge atala makambo nyonso nde ezala. Mais makambo a Fally wana, nalinga trop kokota yango te. Maintenant, signale bino ke nomination a Fally wana, il faut baluka moto mosusu batia. Fally amérite te. Eloko ekamwisi nga, ve Denis Lesi awuti ne poto na bafatigue na ye kaka mpona makambo wana, nayebi te ve. Aza mpe représentant ya baana mongo. Aza moto wana mongo, aza moto anani te. Bandundu ana mongo. Bon, nayebi mpena makambo na ye te, mais so eza mpe na bongo, eza mpe kaka bien bayana mpo basoutenir. Mais Fally nde, Fally pas, Fally nde azala place oyo batie wana, esimbi te. Bon, bato barené eloko wana bazali bakotia ye mpo ye ayembaka musique folklorique, ayebi mpena territoire wana be. Fally abetaka rumba, comprendre? Fally abetaka rumba, ayebi. Territoire papa oyo, papa azalaka trop rumba. Trop rumba wana, mais abetaka mpe bamusique moko mboka na bango. Est-ce que tokoloba Fally a remplacer Papa Wemba? Te, a remplacer Papa Wemba non te. Fally no akomi koremplacer Papa Wemba non te. Moto aremplacer Papa Wemba eza barené eloko, a Fally te. Tomoni lisusu na ngambo ya bawario, ezoyinda na Yuma oyo ya MPR, akomaki eloko moko wana na réseau sociaux na esuscité lisusu débat na kati internet. Tomoni Yoro baswaki mpe alansaki direct. Yoro aza liboma, Yoro wana problème na motu. Ero tobeta masolo ya Yoro. Ero Yoro baa bato mo be succès esila bango, baoluka balam. Bon, nayebi te so azalaki na succès na Congo. Azalaka nani nani? Yoro. Ah, bo bawarrior baza banani? Bawarrior baza eloko te na mboko, bawarrior baza eloko te. Bana babuka président bango mapapu, balisusu banani? Bawarrior baza eloko te. Moni bato loka bayoro soki wana na Congo no aza na impact. Ngai na Yoro, soki totya photo na Facebook, totala bato babatya baj'aime, ngai na oleki. Ngai so na na 10, seke ya na 1. Yoro aza na succès te, aza na impact te na mboka oyo. Bamoni bayuma wana, baimpere moto oko ayuma wana esprit te. Baa bana Matete, place su vie edi afanda, place bavie na biso Félix Wazeko, vie na biso Wazeko a boxeur. Talaka vie edingwe na Congo, catcheur aleki aza te. So carte boza boza commune moko na vie wana. Siko yuma yo eloko constate, omoni so ezalaki Ferre ndasa alandaki Fally, lelo elingi esa polémique: Ferre alandi Fally, Ferre alandi Fally. Siko loko eza Fally, eloko Fally nde alandi Ferre. Biso kutu bagaulois tolobeli yango kutu te, mpo nga nakoma général à tous les Gaulois. Tolobeli yango kutu te, tofandi kaka, tozo observe. Ata Gaulois moko asaleli yango émission te. Mbala moko bayuma kutu baimpere balobeli yango. Yuma nde alobeli yango, ye kutu alobeli na genre ke musique ya Fally mingi tomona bamonotonie. Alobi mabe te, Fally aobeta monotonie na musique na ayebi te. So bawarrior lokola bango bazala lokola na monde na bango mosusu, bayebaka makambo te, mpo bawarrior baa baimbécile, bayebi makambo te, baa na monde na bango, bayebaka makambo te. Mbala moko bango kotakini na bango. Yuma mpe lokola aza ne yuma, esprit faible, asengi, asengi soki pardon, baexcuse par rapport à quoi? Yo olobi eloko, observe eloko, oremarke eloko, omoni, olobi yango, osenga pardon. Pardon par rapport à quoi? Yo kosenga pardon eza eloko omoni ke te. Mikolo Fally azobeta bamonotonie trop, olobi so pardon ya nini okosenga? Donc comprendre ke makambo oyo to bando oloba, to anonimela yo te, mpo ozala motu moko olobi oyo osenga so pardon na nsima. Donc maîtrise makambo olobi te. Bato lokwa bayuma wana. Te, akanda ye mabe. Te, ye mikolo pasteur na biso bagaulois mpo na sisa lisolo wana, omoni ke après wana zozo masaka ya yuma aye koloba, alobi ke biso toa bana Matete, tobotama na Matete, toa na esprit ya Matete. Mwana Matete a mutu mwa esprit, mwana Matete a mutu mwa ya force, ocomprendre? Mwana Matete a mutu mwa yo kutu obotami na Matete. Biso kutu, ngangu nabotami na Limete te, naye Limete koya, mais nakoma den esprit ya bana Limete, bana Limete babourgeois, bana Limete, tout ça, ocomprendre? Biso kobotami na Matete, donc esprit ya bana Matete déjà oza nango. Soki kobanga bawarrior, toyoki bawarrior badésabonné na compte na bango, peu importe ke badésabonné na compte na bango, bafani na Congo baka bawarrior te. Tona bana Wenge, towana bana ya Quartier Latin, toza bafani Héritier, baspiritas, toza bafani ya Bina File, bafani ya Fabugas, bavillageois. Towana bafani na biso, bato baleki bafani tu ya Congo, bagaulois baza wana, bakosoutenir bango. Lokola bawarrior badésabonné, biso tokosabonner na biloko na bango tu, ekosala bien. Tomoni mpe pasteur Lite ya Kanda alobi, apandi baanalyse nyonso. Ye mikolo oyo baobenge général etumba ya baanalyse, azobuka yango lokola Golbert. Te, ye Ye kutu totie Golbert, nga atie nde Edingwe ya Congo. Mpo na Congo moto aleki Edingwe aza te. Mpo Golbert tokotie ba John Cena, bato okotie nga atalaka mwa catch te, mais toyebi baya comprendre. So ye na ki ye totiele nde Edingwe. Moto lokwa pasteur Liteya Kanda na oyebi ke Liteya Kanda ndeko na biso nani Bubulu Yondela akangisa ye na concert afali na Fikini. Nzambe azalaka juste, akangisi ye babubulu Yondela baa na problème na mbongo. Kofali concert nde bato bakufaki. Sikoyo allez-y comprendre que Liteya Kanda a pasteur moko asepelisaka biso trop. Atali afandi abike te ba warrior ba ba distraction na ye nange pa ba gaulois. Topesi chance akomi pasteur na biso ba gaulois. Donc apanzi makambo to ba analyse. Lokola bana na bakeni mpe na masana na libumu lokola mwasi na zemi ya 12 mois ti lelo abotaka te wana. Ke mbuta likasu. Ta libumu lokola mwasi na zemi ya 12 mois ti lelo abotaka te. Mbuta likasu na Congo kuta na succès te. Sikoyo alingi akwanda osala. Obi bakeni mpe na. Est-ce que oyebi ke mbuta likasu ana succès na Congo? Mbuta likasu asala tour na Afrique. Mbuta likasu asala succès na Congo. Na Congo yango te. Na Congo asala succès ya époque nini? Oyebi ke lelo lelo no innocent aleki mbuta likasu na makambo. Oyebi yango. Oyebi ke lelo toke kutu tokotangela mpe nani gouve le gaulois oyo ya biso aleki mbuta likasu na makambo. Me bambuta ntango alobi baafrike omoi koke braza na Angola elingo bateki otamboli Afrique. Nga mpe nde tofai noka nakotya mpe na na mega nakobenga bo lobaka ki poser émission nakobenga mpe grande sœur nanga sikoyo na live na émission nabengi na teke nakota Braza lundi po dimanche wana nakota eza te dimanche eza férié nabengi nakota Braza dimanche ayebisa ngai yaka Braza eza mboka na yo mabele na nakoti mpe Angola kutu eza problème nakota nakoti Angola passeport déjà ezalaka po Angola mpe mwa faut mwa bamikanda tusa nakokota mpe Angola mpe passeport ezala bango so bakotaka kuna bakoti na mikanda te akoti na nzela lufu nga so nakota na nzela lufu te comprendre mwa badifférence ya biso na bango ezalaka mpe bon moto oyo akeni mpe na ana mayele te ayebi makambo alobaka te keni mpe nano makambo ye alobaka aza makambo amaîtrisaka te talaka motu sans kombo ya Ferre bakolia te na YouTube sans kombo ya Ferre bakosala eloko te donc Ferre akomi lokwa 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 eloko moko bemotivaka bango basala mosala Ferre bakangi bolobi Ferre abimi bolobi Ferre atondisi aéroport bolobi kunzanda elongo epa Ferre bolobi siko finalement où est le problème entre Ferre na papa na biso Félix Wazekwa te bato batia ba problème te Wazekwa ave ya Ferre mais bagaulois bafingi ye ya te bato nde bacomprendre te bagaulois bafingi ve te bagaulois bazali na mosa bamotive vie comprendre ve ndenge aza wana aza ve ya Ferre ve na Ferre bana problème te problème ezali kaka mpo na biso tolingi tobeta le 19 le 19 mpe ya lelo batie mpe matanga ve na biso vertiske ya mokuta sikoyo ya arrive ke matanga wana mpo ve nde mboso ataki ve nde agere bamakambo wana matanga wana bamakambo mosusu mpo babeta kuna so lokola biso tolingi tobeta mpona kosoutenir baFARDC asimbaki te ve mpe eloko asignale biso ezalaki boye ve alobi eloko tabika Ferre obeta te yango so bagaulois balingaka bongo te baintimidation yango bagaulois bayela ye bango mais tant tolandi ve tosololi tocomprendre ke te eza eloko moko ifo tosola tobende bagaulois matoi toyebisi bango te wana aza mokolo botya na se yango bagaulois batie na se bagaulois so basiliki bagaulois baloko babulldog babulldog so babimi kobima bango ezala fo baswa bazongi baki kolala pamba babulldog babima pamba te so babimi fo baswa baye mabe bafingi Félix etenga mabe est-ce que okotolérer vraiment kofinga mama motu na télévision te so biso totoléraka mpena te kofinga mama biso toaloka déplique to afinga bamama na baémission to badéplique te biso tolingaka te ke bafinga bato oseka déplique ye wana akomi akomi te omoni kokende Europe problème eza te moni déplique ndenge wana déplique wana gaulois mais ngai epa déplique eloko naboyaka c'est quoi déplique ti sikoyo kaka kofinga masa na ye Fabregas Fabregas asala mosala ya kitoko ndima ata moninga na eloko ya moke asalaka depuis kamemi bamemi bamasa Turquie Turquie bake Grèce Grèce lelo baa na Paris toboyi te suwe na biso ezalaki déplique bazongaka bamusicien po so bazongaka bamusicien te douleur Fabregas ayokaki ye ayoka fois 1000 douleur epasi na biso kanda yango wana lokwa ye moko alobaki ke bamusicien nde bake na ye baconscient eloko baki osala bon eza important soki bake mpona cop c'est mieux mais soki azongi te mosusu bakimaki ya baconcert ya bato mosusu ya bato bon problème te ya bato mosusu bakimaki bon bato bakimaki wana faut savoir ke bakimaki bayebi ke epa Fabregas deja biso nde nango mikili barelation nange eza aza na otikana mise mosusu mpa okima okima ifo aza na relation okimela nini ye okimaka bokiti bomoni mondela bato oyo nangi natikala epa no je vais rester chez toi otala oke tu es malade kozala na relation kuna esika okimi obi koki epa ndeko epa bafani tout ça ezalaka bongo so moi baorchestre mosusu bamise bakimaka te baa na succès te aza na motu kuna te mpo na yoka balobako bamise misusu bakende kobeta na poto bakimaka te bazonga ana motu otikala kuna te eh, ngai na na motu kuna mise aza na motu kuna otikala epa ndeko na ye yo na motu te otikala pwana otikala te to na fani te otikala. Voilà, il fête une année de leur vie conjugale. Le couple Dieu Banza et bébé Chantal. Joyeux anniversaire à vous. Ça se fait quand ndenge ezalaka balobi bango bakende bomba na réservoir ya Nzambe bakende bomba place epolaka te lobi tokozala biso nyonso na orphelinat mpona tosepela na bana oyo babungisa sourire mpona topesa bango mpe sourire wana babungisa kala topartage na bango quelque chose. Joyeux anniversaire à vous encore, le père, le parent de Brian, mwana oyo ngai nabengaka double nationalité. Oh, na comprendre lisolo wana bien te. Couple wana une année, couple Die Banda, une année na bango bakofeta nso na baorphelin. Déjà elo eza eloko ya koféliciter, eloko ya koencourager, tu vois. Omoni, orphelin aza motu moko bazangi papa, azangi mama. So ntango oyo oyo opesi elo, eza kopesi ye sourire, opesi lipa, opesi mbongo, opesi elamba, tout ça. Eza kaka orphelin afandi boyebi te: ah, nazwa elamba, puis nazwa eloko kolia, puis nazwa telefone na biso. Siko ntango oyo opesi ye, Nzambe na likolo amoni bango. Comment couple wana mpena, Nzambe apambola bango. Eza bacouple oyo soki lelo mpe nangi nabala, il faut bango. Couple Die Banza na mère na biso Chantal, soki lelo nangi nabala, nasepela nazwa banimero na bino, bozala vraiment baparrain na nga, mare aza marraine ya mwasi na nga, ekosala vraiment bien. Moi, baidée ya boye, biso bajeune faut tolandaka bango. Bato ya boye, lokolo ya boye, biso faut tolandaka balokolo ya boye. Kosala babolamu boye esalaka vraiment bien. Mare na perso, bosali babolamu ya boye mpona baorphelin, botala mpe mingi mpe miso na bino mpe epa na biso mpe bajeune, ekosala biso mpe vraiment bien. Couple wana, nayoki mwana bango baza nani? Brian, Brian. Brian, ah, Brian vraiment aza bien. Nationalité aza na Kini déjà. Mais non, c'est namona namona masa na nga to petit na nga to pe na nga Brian, ekosala bien mpe na tomona. Omoni kala te. Je précise que le président de la fondation Ben Mboyo Likela, lelo na mabele ya Kinshasa, akoma kala te. Jusque là ba 20 heures, biso nyonso bana fondation Ben Mboyo tozala na aéroport de Kinshasa mpona tozela président na biso ya fondation Ben Mboyo akokita bientôt. La makambo ebandi, yo moto okomisa kombo te, ngonga yango oyo komisa kombo libela mpona d'ici semaine prochaine tobanda déjà baformation mpona bafille mare, topesa bino espoir oyo bobungisa kala. Jonathan, j'espère que olandaki concert ya Bina File na Lwanda. Ah, Bina File, moi Bina File nalingaka ye trop, nalingaka ye trop. Bamama Bina File, oloba ngo trop te na ndenge ya mabe, comprendre. Aza jeune oyo apesa bajeune ebele espoir ke place mosusu banéglige, okosala mpe esimba. Ah, jeune oyo apesa biso mpe mosusu courage, oyebi ke peu importe que problème eza na ose osimba. Mais natali concert ya Bina File na Lwanda pena, Bina File fo asengaka Fabrice pardon. Oyebi, babina File autaka abeta mpe année passée, abetaki Ciné Atlantique, abetaki plein. Mais toro pena Bina File abandela marketing, abandela marketing esala ye bien. Oyebi eloko esali bongo, abeta mpiaka, bavillage oyo bazali na nsima ne bando soutenir to abimaki kokumisa Fabregas, bavillage wana base retira, base retira. Moike concert ni baoya kosala nini? Depuis conflit aye na Fabregas. Bavillage oyo baoya te. Yo ofini papa, os'attendre nini na papa? Il faut s'attendre na malédiction. Eza eloko ekomela ye Bina File. Mais je pense que Bina File un grand chanteur, ayembaka bien na succès na ye. Bon, eloko ekomeli eza kaka nde Bible eloba: mwana mobali so okwei, mipupola kaka, chemin eza molai, kende. Lelo mpe aza na ndule mpe obeta lelo. Ba bonne chance na Bina File. Toa sûr que okwei na oyo, mais obeta déjà Ciné Atlantique, mais ezaka ye fait partie kaka na histoire. Donc obeta mpe mpiaka, mais esimbaka, esimbaka. Jonathan, tomoni baaffiche partout déjà ebandi komata, concert ya Héritier le 25. Est ce que concert wana ekozala vraiment concert oyo bato babandaki kozela? Parce que bato bakokufa, bato bakokufa, omoni. Wata aza mwana Nzambe. Wata, bato bakokufa te. Depuis kalobaki tobetaka baconcert, tobetaka bastade te mpo tolia bato mosusu, mais tobetaka nde mpo to tolingi totondisa bastade, tolia nde bandeko na biso biologique, non bandeko ya bato mosusu. Tolia bango mpo wani? Toliaka nde ya biso biologique. Bato bato angano olia bango mpo wani? Héritier atondisa stade. Héritier amona Wenge, oyeba concert Héritier ya Wera na Bercy, obi combien de personnes bando betela Héritier maboko? Héritier na stade de Martyr, Héritier bon concert na ye moko atondisa te. Héritier obeta stade wana, otondisa mpe bato bakokufa te. Eloko wana osenga na Héritier, baorganisateur na yo baorganize concert wana ndenge esengeli, mpo tokoya na bamare, bakoya bave, bakoya bapetite sœur, bakoya bagrande sœur, batante, bakoya baconcert wana. Comment tokosepela concert na yo mpene ezala bien organisé, concert na yo kuluna azala te, moyibi azala te, sécurité ezala su assuré. Pesa sécurité wana epa mpe na biso, epa père na biso général Silvano Kasongo. Kozwa bandeke protège te, oyo bandunda protège, kozwa bango te. Pesaka confiance na la police, esala vraiment bien. Tolingi mpe na concert wana. Tomona ba croix rouge, tomoni mpe mutuka ba croix rouge wana ekosala vraiment bien mpona sécurité na biso. Sécurité na biso ezaki étouffement ekozwa nga, nayebi ke croix rouge aza wana, akosimba nga, akosala makambo ekosala bien. Wata mona Wenge, aotama na makila bawenge. Voilà, je tiens à souhaiter joyeux anniversaire à Angèle Ikwa, Angèle Ikwa, mon soldat. Wana soldat na ngai, une fille pas comme les autres. Otie oluki Séraphin, omoni Angèle Ikwa, ye azalaka azalaka toujours na droite ya mokonzi na ye. Joyeux anniversaire à toi, profite bien de ta journée. Nayebi tokofete kaka ndenge tofetaka kala, ekoleka nango bien. Balobi champagne eza moko mpo na nga, oza na cadeau na oyo ya champagne. Soldat na nga, obundaka bundaka, ngonga kolia yango ekoki. Joyeux anniversaire à toi, Angèle Ikwa. Jonathan, tokoki votre dernier mot? Bon, dernier mot na ngai eza diake, vu que tobeti masolo yango te, Ferre Gola déjà azalaki deya na Kine, arrivé ne toyambaki le 10, ezalaki full. Namoni yo mpo ozalaki wana na aéroport, vu que tokutani te, bato bazalaki ebele. Namoni yaka live, namoni mpe bémission e, namonaki yo mpe na conférence de presse ya mokonzi, esalaki vraiment bien. Il faut kosoutenir baartiste lokola baFerre Gola te. Bon, nyonso problème eza te, mais baartiste lokola baFerre Gola, po bato bafierté, baosala fierté ya mboka na biso, surtout na voix na ye, esalaka vraiment bien. Merci na bino tout, surtout bagaulois, bagladiateur tout po bozwaki libaku ya olanda ngai. Vraiment, Jonathan Kanga, bafani na ngai tout, bolinga ngai. So olingi ocontacte ngai, numéro na ngai eza plus 243 81 04 26 094, plus 243 81 04 26 094, plus 243 81 04 26 094. So obengi nga, ozwa nga moko Jonathan Kanga. Quant à moi, je dis merci à ma grande sœur Karine Lufu. Likolo nabwakaka motu moko, Karine Lufu, grande sœur oyo ayedaka ayedaka nga vraiment na bamakambo vraiment ebele. Banimero na biso eza vraiment wana. So obengi, tokosolola, tokoyeba ndenge tokosala, surtout basuggestion na bino, toza nango vraiment besoin. Mot de la fin na nga yango wana. Je tiens à remercier mon coach, ye nga nabengaka ye coach na nga parce que asalaka ebele mpo na nga, Christian Bosembe, mon coach. Je tiens à vous féliciter mpo na nomination oyo bauti konommer yo. Nayebi eza charge monene, mais biso toza wana mpona kosoutenir yo na nsima. Ekosala bien, sala mosala malamu oyo mokonzi apesi yo, osalela mboka. Bato baza na tembe, bamona mosala ndenge ezokende. Bino bato bolobaloba mpo na Christian Bosembe, nani vraiment bakoki kotie place wana? Na Kine, bakinois baloba na bango bongo, mais faut comprendre, bakinois babatu mwa boye, bapesi motu wana boloba, to sous-estime, lobi tomobetele maboko, asala bien. Tosa Bosembe, namonaki deya nomination, aza PCA, PCA déjà, aza v moko. Biso tozwa batemps, tofandi mpo tobanda bakopo, tozwa batemps mpena otanga yo, otala mpena v wana. Aza v moko, alobaka bien, asexprimaka bien, aza vraiment éloquent, alobaka bien, inspira biso mpe na bawa émission na ye wana, babiloko abimisaka, babiloko abetaka wana. Biso mpe lelo tosinspira na v wana déjà. Bonne chance na ye, je pense que makambo eleka bien. Na omema wana école de la sagesse, esala bien, obakisa lisusu biso. Tokendaka koyekola. Te, wana pene esala bien. Ata lobi so omemi nga, problème eza te. Ok, lobi tokenda, tozala déjà na école de la sagesse, osala bien. Bato bozoloba mabe mpo na Christian Bosembe, vous ne méritez pas, bokoka place wana te, ezomérite mpe na bino te. Mokonzi ya mboka atali, abi te nani mwana mayele, Christian Bosembe, il faut azala wana. Et puis esalemi déjà. Bonne chance en toi, mon coach, nayebi kosimba nango. Mesdames et messieurs, tokomi na suka ya émission ya mokolo ma lelo. Soki bolandi biso ntina suka, boloba merci na John le patron, moto afilma film ya Jésus, ye azalaka toujours derrière caméra. Merci na bino nyonso bao bopesa confiance na émission oyo okutani nango. Kobosana te kos'abonner, kopartager kaka ndenge kosalaka kala. Ekosala biso force mpe ekopesa biso mwa soutien mpona tocontinue kopesaka bino baémission malamu boye. Merci na bino nyonso, à la prochaine.